Bah diaspora, il y a Belgique. Bah diaspora, il y a Liège, Anvers, Gand, La Livière, Ostende, Namur. L'air est grave, situation est grave. Biso tozo bundela Congo, bato bazo koya pona ko bundela ba ventir. Lek na biso di do tutu ko kuta na la Sheraton, o ya organisé le kola ya Fally Ipupa. To ebisi ne ko ko mekate, o ezali États-Unis te. So ke Fally ke lo beta les États-Unis, ko lo beta les États-Unis, biso tozo bundela Congo awa, yo Fally. Fally komekate oyaka na poto na France otambolaka na Belgique otambolaka ba meka kokoti sayo na ligne okotite ba combattant tout diaspora tout ya Belgique na ya France na ya Allemagne na ya Londres kozalawa na Madou pemeli ya Dutch place zalaki magasin ya Dutch soki bokiti wana na metro na metro bokuta place balingi ba beti ya Fally wana Fally. Est-ce que osa normal ou bien osa ko réfléchir ou bien osa ko ka souci la biso mais yo za ngala za musicien Fally ngala sali 18 ans na beta kata playback a terre na Belgique na sali 18 ans na bundela ka mboka na bundela ka mboka oyo mais ne ko langai biso tozo bundela combat yo ye ko défier makila ya arma tungulu. Fally soko lingo beta a na Belgique tene pa ya kanambe apesa yo koro ya arma tungulu oya nango awa pona nilo za respecte le kinangai nani azoko kosa yo nengyo wana diaspora nyoso ya Belgique ezali kambo ya boketu te ezali kambo ya esote Fally otake tazini asalo akosala alobi ya zogisi miziki na Europe. Togo sale le côté à partir de il y a 18 heures biso tout na Madou soko bimi na métro à Madou boko mona place bois to les ali diaspora ba combattant boya nenge bato bayak Fally uto beta na États-Unis loko sakana na ba congolais ba za les États-Unis o lingo zoki sa musique na biso to tika na 25 jours to linga to sala soulèvement populaire bon ça va. On considère qui responsable non so qui responsabilité non so que le cas est allé début il y a soulèvement populaire Fally au cas où il dit qu'on cate autant pour la France mathématique à cas où mais on dit mais on engagement ça fait on a respect même pas la diaspora na bitumo toza ko sala toi tu s'en fous on a comme un intérêt bon on a boite en haut soko zui 5000 dit on sala na ngoni Fally. Osa nango nini bato ba bengi yo Fally komeka koyate entourage ya Fally Ipupa ezala boza la France la Belgique boyebisaye ameka koyate po akokutana na ba combattants nyoso oya Bruxelles awa ba combattants tu ya Belgique bakozala awa to boya musique me yo lingo kozukisa musique na façon ni Fally na façon nini. Pour que la Kisasa, on tient main à Kisose. Si on tient main à Kisose, mais Fally bon, peuple congolais va tomber là. Si on dit que le peuple n'a pas de récompense, et ça m'a bête. Mais yo lingoka, on tient main à Kisose, on a raison que sa musique n'a pas de Fally Yaka, on kokuta na makila Arma Tungulu, on kokuta na makila Florbert Chebeya, on kokuta na makila Ale Moloto, on kokuta na makila ya. Bandeko bakufaki le 19 septembre na le 20 septembre okokuta na bamakila o bandeko bazokufa na beni okokuta na makila ya bandeko bazala maluku kacha 28 morts soki batindi yo na bajanette kanambe na baruberwa ke oya na ba distraction lokola mutungu ba oyo mokoso pese akilometre na Rwanda le 5 décembre yo fallait ozoya wa oya ko défier combat yo. Nala se sacrifier, ba Congolais tout va se sacrifier. Diaspora ya Belgique, ya Europe. Diaspora ya France, ya Belgique. Diaspora, na ba combattant. Biso tout na Madou, na 19h, 18h, wana. Tomona yo place, yo Fally, oko kobeta musique. Il faut bon ma ba Congolais tout, awa na Belgique. Tozo bounela mbok,
Tozo luka nengeli toko bengana ba Rwanda. Uti na Etats-Unis lo bibo. Awa na Belgique na kwa hotel distraction. Tozo zela yo. Fally, soye le bienveni. Otiko obe nganga obi. Vena nga boketu waya mwona lingina kwa somba. Weston na Louise na kwa lotika yo. Ubo kwa somba balineti. Yo lo bino. Wa wakote mso distraction. Na distraction na yo wana. Olingo songi sa. Bana bazonga na ba mobulu. Nenge bo baby si bana. Fally ko meka elo ko anate. Ko meka ko tia makolo me pa la Belgique. Bato ba ye wana ba kosi ye. Ba kosi yo Fally. Bato ba lobi lo kyo. Yako beta ba moto awa. Abe ba soda. Oye ba soda a gere. Ba ko ba ko tamo na na Belgique. Bibi so toza ko signale police. Toko signale police ya Belgique. Zala na mongo ko domaje. Na sirasi ya biloko nyo sowana. Pona nini yo mwona muke mutu makasi. Pona nini yo mutu makasi Fally. Yo le kiba tu bazo kufa na Kongo Fally. Eh? Yana longola le msuli neto zomo na Fally. Yo le kiba martir tu bazo kufa na Kongo. Po yoka motozana bezo mbongo. Yoka motozana bezo bandako. Yoka motozana bezo ba piscine. Ya otro bi na organisateur o ya organiser biloko la ndeko na ngai so za kongole na kutana ki na yo ndeko na ngai dido obeti a côté po ngape na banga na ngai liwate ngai moko bo ketchua ya mona beta ka musique te na beta ka musique te na meki ku kutrosala 50 ans na ngai anniversaire na ngai ba combattre tout Europe ba teleme bo wayambo. Anniversaire, c'est musique anniversaire gratuit à invitation. Bongo yo Fally, o tie ba billet na Finac. O tie ngo su 20 euros, ça fait au locoti États-Unis, ba magie na yo wana, o ko si mana ba Sénégal, na ba Togo, so ko magicien, donc on nomme ka ba diaspora, awa ba combattant ba kabwana te, toza biso tu ini. So ke komi na makama mboka Fally, o ko mona biso na métro Madou, o ko vivre ba combattant. Pour vivre la diaspora congolais. Il y a Zongeli, Bandeko Bazana Belgique, Bandeko Liège, Anvers, Ga, La Livière, Ostende, partout, au Bozal, France, Allemagne, Hollande, Fally, Agobeta, on a Belgique, Alobi combat et Koufa, Bogosa l'aérien, Azusal, Awa, Atseba Biel et Nafinak. 20 euros, alobi akwa kobeta musique. Yango pona kanga malubanga mokote, na pesi commander so, Fally na kombo a Dieu tout puissant, na kombo a Jésus Christ, na kombo ya Lumbumba. So ita Lumbumba kufa pona Congo. So kika papa Kimbango kufa pona Congo. So kikaka ba mama kipa vita ba kufa pona Congo. Fally yobeta na Belgique awa, bongo kombo yosi la, tozo zero, na pesi commander so. Oui, bande qu'on a biso tozo ebisa mino ke na moment o to moni ke kanamba tike na 25 jours to moni ke distraction elingé eye e pa ya ba marionnette ya ba Rwandais lokola ba Fally ba tutu wana ba lingi ba manipuler ye aya awa po aya ko distraire biso na moment oyo to yebike ba to akomi ko se concentrer po comment to sala soulèvement populaire awa na Bruxelles na ba ambassade mais Fally azo me ma distraction a outi ko sala tourner na en Amérique. Alingisko asala tourner awa na Europe donc alingia banda na Bruxelles peuple congolais diaspora ya France toyebi bino bana Rennes bana Lille bana nini Paris bana Lyon bo vendredi déjà na butu bo banda koya bo zala ebele parce que makambo eza makambo mabele eza makambo abatu bakufi ebele congolais comme komona bibembe ya batu comme normal. Na ba Facebook ko mona mtu amoni ebembe boye somo lisweza te pa congolais ça veut dire ba mesanisi biso ko moni sa bibembe na tango toza ko bunda ko toza ko mobiliser ba to po le 19 décembre ba to ba bimebele ko fira azo kende ko beta na azo kende na Rwanda po makambo na isa la polémique na media Fally azo ko beta awa po ba lobake po to musique ezonga ezongi nini Fally uti ko beta ngo to bengi si bana Belgique. Belgique mobimba, bana Hollande, bana Allemagne, bana France. Message ezamoko bandeko na biso to bundi na bino ebele.
distraction monsieur Zoya fallait au tiko sala tourner non américain si quoi est comme tour à Belgique il faut abandonner na Belgique ah ce qui habite na Belgique abro qui fallait que obeta na Paris lobby kuna lobby musique zongi combat au moins bato ba bunda et comme distraction to bosani soulèvement populaire ngo tozo bengisa bato tout oyo ba yebi ke to bunda na bango ensemble ma bato ma mama ba mama boya ebele boyebi ke bazako violer ba mama ebele na Congo bazako violer ba mama bana pona ne pa ya kanambe biso toza ko sensibiliser po bato boyeba to sangana po to telema mais bozomo na mama ya distraction zo uta na farir la place za ko uta yango toze biso fali conseil to pesio ko linga affrontement na peuple te ko linga peuple a s'affronter te même sécurité ko sala jour wana e ko kokate ko mlonini puissance ya peuple to kutana na madou a partir ya 19h peuple congolais boy a lokola mibali parce que makambo eza mabele makambo eza makambo ko sakana te eza makambo fanatisme te ba oba organisé ango boko asime ba responsabilité biso to yebisi bino ke concert wana ekobeta mawa te peuple congolais diaspora boti kama kambote boya ebele kotuna no mingi te soko za na mutu ka izana na madu salo wana ezaki ya kala musique za nini clarige soki na clarige wana salo ezaki na madu wana eza en face na ngo boya ebele en tout cas to bengisi bino bibembe abande kona biso bazo kufa mais fali alingi aya a distraire biso watoto de fana ni mabele donc message za moko bana Paris to yebike boya ebele bana Paris s'il vous plaît boya ebele bana France boya ebele bana Hollande bana Allemagne eza makambo ya groupe te eza makambo ya ya nini ya Congo to bundi na bino mingi awa message zo kende facilement mais batona ba décider les sousu ba mema biso distraction avant glissement na bango avant kanambe atika na Congo bango ba décider ba banda déjà ko distraire biso na ba internet ko makaka fali a beti concert na Bruxelles musique ezongi yango ba lingi ba zongi sera biso bo lachete bande ko na biso boya ebere ebere o eza mabele arma tungulu asa après eza pembeni anda ko arma tungulu bande ko fanda pembeni andako Armand Tungulu bande ko fanda place o fali alinga ya ko beta donc alinga ko chola ebembe Armand Tungulu o groupe biso nyoso to kozala wana fali ya ko beta awate message zango moko bande ko langa pola ko sukisa moi 1 minute fali aye ko beta na sima liboso ya ndako ya Armand Tungulu fali Ipupa ozo ko beta liboso ya ndako il faut la biso koro ya Armand Tungulu en tout cas tous les cas qui apportent, ils savent que nous sommes déterminés. Na madou, na 18h à 19h, biso tout, toi y a négé mi balibayaka, camionnette mbola mbote na engambe saya soba mbote mingi.